Mbote na bino bandeko bozali répandu de partout dans le monde, donc vérité ou réalité dans l'église, tozalaka na biso toujours terre à terre. Tozali lisusu na frère Pense Mata, donc aye ndenge tozalaka na bémission na biso kobeta masolo ya Nzambe pour que tolobela thème oyo ye moko azali ko annoncer yango tout à l'heure. Ndeko Pense Mata, tosepeli vraiment ndenge ozwi lisusu risque ya koya na vérité ou réalité. Ndenge nayebisaki bandeko, yo moko annonce biso thème ya émission ya lelo, tokolobela eza nini? Merci beaucoup pour la parole. D'abord, on a remercié ba, ba vrai chrétien, ba vrai disciple nyonso partout au monde. Napesi bino bambote mingi. Ndenge toyebaka toujours, moyen kotanga eza te, toyotanga ata quelque bato na suka parce que boya tellement ebele, on vous aime beaucoup. Alors na lelo tokoparle sur ndenge tolobaka toujours, nous sommes là mpona kocorriger baerreur mosusu ya mike mike oyo touta nango Babylone, na bato mosusu ke babima Babylone bazala na baconfusion mosusu. Tokoparle lelo sur le sel de la terre, na kati nango mpe eza na lumière du monde. Pourquoi est-ce que toparle la sel de la terre na lumière du monde? Parce que Jésus-Christ nous a bien dit que ezali fait, ezali te que nous allons devenir le sel de la terre, nous allons devenir la lumière du monde, mais alobi clairement que vous êtes. Donc, nous sommes biso oyo tobima Babylone, nous qui sommes des vrais disciples, nous sommes le sel de la terre et la lumière du monde. Yango wana sikoyo tokoki koexpliquer ndenge tolobaka toujours, on doit, faut tosalaka très attention na makambo Jésus Christ azoloba, parce que il y a beaucoup de confusion, il y a beaucoup de confusion. Ozomona soki ocomprendre te directement, oza à côté. Parce que pourquoi pas alobaki que vous êtes le sel de la terre et la lumière de la terre? Aya koloba vous êtes le sel de la terre et la lumière du monde, ça une explication. Donc yango tokoparler un peu tout au long ya émission na biso ya lelo. Ok, déjà vous comprendre ndenge frère Pense Mata a annoncé thème na biso na ba parole introductive, lokola vérité ou réalité dans l'église. Tozalaka na biso terre à terre, toza sikoyo kopesa invité na biso nzela ya kofungola Bible, alakisa biso ba vérité biblique conformément na sujet oyo toza kolobela, e tokopompe pompe ye baquestion ndenge kaka boyebi ezalaka pour que tokundola na mozindo nini oyo ezali baréalité oyo elingi ekotisa bana na Nzambe na bulu yeke. Bandeko, ndenge tolobaka toujours, nyonso oyo tolobaka eza vérifie na kati ya Bible, parce que jamais on peut prêcher sans tosala référence na kati ya Bible. Wana oza à côté, wana okomi lokola batata pasteur oyo basalaka balivre oyo batekelaka bato. Mais nous, tozala ba balivre te, toza na kati ya Bible kaka. Notre référence ezalaka na kati ya Bible. Na yango totanga na Matthieu 5, tobandi na 13. Ndeko Fortuna kotanga, otangela biso. Matthieu chapitre 5, tobandi na verset 13. Vous êtes le sel de la terre, mais si le sel perd sa saveur, avec quoi la lui rendra-t-on? Il ne sert plus qu'à être jeté dehors et foulé aux pieds par les hommes. Verset 14. Vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur la montagne ne peut être cachée. Totangi les deux versets 13 à 14. Merci ndeko Fortune pour la lecture. Ndenge ndeko Fortune atangi awa, tomoni clairement Jésus Christ azoparle na badisciple na ye, aparle na badisciple na ye que vous êtes abi, vous êtes. Ndenge nalobaka toujours, Bible faut kotanga yango lokola Bible dans l'esprit, kotanga yango jamais loya bakalao kwaku Tintin au Congo yango te. Parce que ah, babi, vous êtes les sel de la terre. Est-ce que tu es le sel de la terre? Babi, que vous allez devenir plus tard. Vous êtes le sel de la terre. Vous êtes la lumière du monde. Mais quelle confusion! Parce que Jésus-Christ est moko na Jean. Na Jean 8, alobaki aza lumière, aza lumière du monde. Comment est-ce que nous aussi nous sommes la lumière du monde? Mutu soki otangi yango omonaka que non, mais ça c'est une confusion. Mais qu'est-ce que Jésus-Christ nous a dit? Il est le chemin, la vie et la vérité. C'est lui qui nous montre le chemin. De partout où Jésus-Christ aleka, biso sikoyo ya ye tokolanda kaka ndenge nzela, tokolanda kaka ba empreinte ya Jésus-Christ. Titre ezali wana ndenge tolobi, faut un véritable chrétien. Po mingi mingi nalingaka koutiliser kombo ya chrétien te, parce que ndeko Didi alakisaki biso ke faut utilisaka mingi ba disciple, parce que tout le monde est chrétien. Même Luambo Makiadi azalaki chrétien, Werrason aza chrétien, JB Mpiana aza chrétien, tout le monde est chrétien. Or nous, nous toza biso toza ba disciple. Partant ya définition ya mot chrétien, toyebi ke eza comme Christ. Sikoyo mutu ntango alobi aza chrétien, ata misala na ye eza lokola ya Christ te, donc aza kaka chrétien. Sikoyo na ndenge ya ki chrétien, ezali na biso ba disciple, biso ba disciple toko utiliser ce kombo wana te normalement, parce que ekota une confusion totale, parce que na mutu asambelaka te aza na ye chrétien, na kimbangise aza chrétien. Alors na biso chrétien kimbangiste, chrétien kimbangiste, catholique, chrétien protestant. Ah, tozomona ata ba président baza ba chrétien, or boyebi misala basalaka yango wana. Mingi mingi toutilisaka ba disciple. Na biso toza ba disciple de Jésus-Christ, nous devrons suivre les empreintes de Jésus. Yango wana Jésus abi aza le chemin, la vie et la vérité. Pourquoi? Parce que lokola aza la lumière du monde, ye Jésus-Christ, biso mpe ba disciple na ye toza ba lumière du monde. Yango tokona koexpliquer plus tard, tokoexpliquer. Tozobanda d'abord na sel de la terre. Babi toza sel de la terre. Soki omoni terme moko balobeli na Bible neti mungwa, kozonga likolo likolo te, eza na ntina. Siki faut koluka sikoyo origine ya sel. Origine ya sel dans la Bible eza nini? Ntina nango eza nini? Pour mieux comprendre, parce que Jésus-Christ ne peut jamais kobimisa terme ezala sans signification. Impossible. Eza toujours na signification. Et puis, ah, eza ba fait, eza ba fait, eza ba fait, parce que vous n'allez pas devenir, mais vous êtes. Donc comme nous, nous sommes les disciples, nous sommes les sels de la terre. Maintenant, tina ya sel eza nini? Pourquoi que na Babylone, babi que nous sommes les sels de la terre, la lumière du monde? Et ce qui nango wana? Mais est-ce que pensez ngo soki wana? Et soki wana te? Et soki wana te, do faut tokende sikoyo ndenge Paul alobi. On est plus na ba temps ya ba miliki toujours. Nous sommes maintenant na temps oyo ya mikuwa. Où il faut kodinda na kati ya ba écriture, koluka sikoyo ke terme wana elakisi nini. Yango sikoyo tokende kotala sikoyo malamu malamu na Lévitique, terme ya Mungu yango elakisi nini. Lévitique chapitre 2 verset 13, Bible eyebisi biso boye: tu mettras du sel sur toutes tes offrandes et tu ne laisseras point ton offrande manquer de sel, signe de l'alliance de ton Dieu. Sur toutes tes offrandes tu mettras du sel. En tout cas, oyo ezali deuxième passage ndeko Pense apesi na émission na biso. Bino bandeko boza kolanda biso, toza vraiment kotikela ndeko Pense temps a expliquer biso mungwa yango vraiment par rapport ya biso ba chrétien, ndenge alobi que tozali mungwa ya mokili. Maloba toyeba mungwa totiaka na biloko ndenge nini, biso ba chrétien tozala lisusu mungwa. Ndeko Pense, oza na maloba. Merci beaucoup, ndeko Fortune, pour la lecture. Nakanisi bomoni na Lévitique 2 oyo totangi, verset 13, ndenge ndeko atangeli biso ntina ya sel ezalaki nini. Parce que ntina ya sel na ntango ya kala ezalaki ndenge ndeko atangi wana, mpona alliance. Or biso tozali susu Na alliance ya kala te, toza susu na baalliance ya Moïse te. Jésus-Christ a bien dit, Moïse parlait de lui. Maintenant, sel ekokotisa biso en alliance avec lui-même Jésus-Christ. Sel sikoyo, ndenge boyebi, na ndenge ya sel naturel boye, ntina nango eza nini? Ntina nango, ndenge basala sel kala na kala, frigo ezalaki te, frigo ezalaki te. Sel, ntina nango ezalaki mpona koconserver banourriture ba, ba, ebeba te. Ntina ya sel eza nini? Mpona kopesa goût na babiloko. Alors, ndenge tozali boye, tu peux te dire que ozali sel. Est-ce que sel wana ezokokisa oyo Bible alobi, tu es en alliance avec Jésus-Christ? Est-ce que tu donnes le goût na babiloko? Est-ce que tu conserves la nourriture? Boyebi clairement que notre nourriture, c'est la parole de Dieu. Notre nourriture, c'est Jésus-Christ, le pain du ciel. Est-ce que le pain du ciel yango, ndenge eza wana, vraiment na ndenge ya sel, en tant que, donc, disciple, ozokokisa baverset biblique yango? Pourtant que oza no en alliance avec Jésus-Christ te, yeba ke ozali sel te, parce que tu ne peux pas donner le goût. Okopesa jamais goût na nini? Na biloko. Okopesa jamais goût na biloko oyo ndenge tozoyoba, oyo eza na ndenge ya naturel. Mais soki spirituellement yo oza disciple, ti oza disciple wana, ntango ozokose retrouver devant place, goût eza te. Est-ce que tu donnes le goût? Sikoyo, ndeko Pense, c'est vrai, totangi makomi oyo opesi baverset, nga mutu nauti koloba yango, mais naza vraiment na mposa okita terre à terre, ndenge émission na biso ezali vérité ou réalité dans l'église. Donc cela veut dire, meka kosala parallélisme ya bavérité oyo totangi na baréalité eza sur terrain. Cela veut dire, opesa biso na baexemple moko pratique na vie na biso bana na Nzambe, lolenge nini moto akoki koyeba ke azali kopesa goût te to azali kopesa goût, ndenge thème na biso ezali chrétien sel de la terre. Tozokita kaka malembe malembe ndenge tolobaki, parce que tozokɔta na kati ya mozindo mpona kodécouvrir d'abord ke origine ya sel. Alors, tomoni origine ya sel malamu malamu. Ya bino moko bomoni awa, faut ozala en alliance avec Nzambe. Tant que oza disciple, soki oza na alliance avec Jésus Christ te, bosala na yo nano okomi disciple te. Alors sikoyo, biso toza ba disciple, faut tokende partout na mokili kogagner baâme. Maintenant, kogagner baâme yango, qu'est-ce qu'il faut faire? Mais faut donner le goût na baâme wana. Faut conserver sikoyo banourriture, faut conserver sikoyo nourriture. Est-ce que tu conserves la nourriture? Est-ce que tu conserves la parole de Dieu? Conserver nourriture yango ndenge nini? Ah, yango sikoyo tokoti na mozindo wana. Parce que nourriture, déjà tocomprendre que eza maloba na Nzambe. Tokoti na mozindo wana sikoyo ya sel. Tokende kotala référence mosusu oyo ndenge balobi ke oyo biso tozali na mokili awa. Parce que toi, tu peux te dire que ngai naza disciple. Oui, mais oza disciple, ti oza disciple, mais oza na origine na place yo outi. Boyebi bino ba vrai disciple oza wana, towuta na éternité, nous venons na éternité. Ti toya awa, toya pour un temps. Nzambe apesa biso délai oyo ye moko ayebi. Soki ekoki, faut ozonga place oyo outa. Sikoyo, ntango toya awa, tozali lokola baambassadeur sur cette terre, tozali baambassadeur. Ntango yo ozali ambassadeur, faut kosalela maintenant mibeko ya mboka oyo place yo outi. Comme nous, nous venons de l'éternité de Dieu, nous venons du ciel, nous rentrerons au ciel après avoir kolonga examen oyo toza nango sur cette terre. Yango wana, tant que yo oza na yo sel te, oza na yo sel te, jamais okozonga place yo outa, parce que ti yo oza wana, ozopesa goût te. En tant que ambassadeur pour Christ sur cette terre, tu dois donner le goût. Place bato bazalaki na goût te, yo faut ya sikoyo kopesa goût. Boyebi sikoyo ndenge histoire ya Élysée, boyebi ba histoire yango ya Élysée. Qu'est-ce que Élysée asala après bamodisaki mai ya Jéricho na Josué? Qu'est-ce que Élie asala? Élie utilisaki le sel. Akendaki na source, utiliser le sel. Wana yo ozomona yango physiquement, mais spirituellement c'est quoi? Donc un enfant de Dieu faut apesa goût. Goût oyo akopesa eza nini? Il faut aller partout au monde kopesa goût na baoyo baza na yango te. Bato ntango bango mpe bakokoma badisciple, bakopesa goût aux autres. Donc yango wana eza neti ozopesa goût. Sel, ntina nango eza kopesa goût na biloko. Soki sel eza te na biloko, biloko jamais ekozala na goût, eza impossible. Bino moko boyebi. Alors nayokelaka vraiment bato ba diabétique mawa, oyo baliaka bamungwa te. Wana vraiment eza mawa, mais Nzambe asunga bango de façon ke bakoma kolia lokola biso, ozolia avec goût nyonso ndenge eza wana. Alors biso bachrétien, lokola toza baambassadeur pour Christ sur cette terre, nous devrons donner le goût au monde. Ok. C'est bon. Donc wana sikoyo ezali le sel de la terre. Yesu asuki wana te, alobi kaka te ke boza sel de la terre, alobi aussi boza la lumière du monde. Yesu asuki wana te, ndenge tolobi. Donc asuki te na sel de la terre, alobi su vous êtes la lumière du monde. Maintenant boyebi clairement lumière elakisi nini? Boyebi clairement lumière elakisi nini? Ndenge tolobaka toujours, baréponse nyonso ezalaka na kati ya Bible, parce que ntango basalaki mokili, boyebi clairement, hein, la terre était informe et vide. Sikoyo lumière eyaki quand? Baplace wana sikoyo faut tena kodécouvrir sikoyo ke lumière elakisi nini. Voilà. Oza na maloba. Lumière elakisi nini? Na yango wana tokei na Genèse wana, na Genèse 1, tokona kodécouvrir Genèse. Sikoyo babiloko luminaire wana elakisi nini. Nga naza kotanga mpona sunga na lecture, Genèse 1. Genèse 1. Genèse chapitre 1 verset 14, je lis au nom de Jésus. La Bible dit: Dieu dit qu'il y ait des luminaires dans l'étendue du ciel pour séparer les jours d'avec la nuit, que ce soit des signes pour marquer les époques, les jours et les années. Bandeko, na nakanisi boyoki lecture wana ndenge ezali. Soki moto atangi yango lokola kwaku kalao, akocomprendre te, akoleka likolo likolo. Maintenant nous voulons comprendre maintenant ntina ya lumière. Pourquoi est-ce que lumière, il fallait ntina ya lumière? Pourquoi est-ce que lumière ezalaki wana? Ndeko akotangela biso malembe malembe, nous allons soutirer quelque chose na kati wana. Ok, on a continué verset 15. Non, na 14 toujours. Dieu dit qu'il y ait des lumières dans l'étendue du ciel pour séparer les jours d'avec la nuit, que ce soit des signes pour marquer les époques, les jours et les années. Bandeko, ndenge ndeko Fortune atangi verset wana, soki toyebi tokende mbangu mbangu wana, tokozonga na Babylone ndenge ezali ke bato batanga bajournaux, bakalao, bakwaku yango te. Tokende malembe malembe parce que tokosoutirer quelque chose. Ah, peut-être bosalaka attention te. Yango tokosoutirer na likambo ya lumière mpo tokokɔta maintenant na profondeur. Ah, ndeko ako zongela o malembe malembe. Ok, tobandeli verset 14, vraiment esika ndeko pense alingi tobimisa bavérité biblique. Dieu dit qu'il y ait des luminaires dans l'étendue du ciel, wana point ya liboso, pour séparer les jours d'avec la nuit. Tosuki wana. Tokangi eloko moko, luminaire. Pourquoi? Pour séparer. Donc séparer les jours et la nuit. Donc ozoséparer jour na nuit. Eloko ya liboso, bandeko, bokanga yango wana, séparer. Lumière, ntina nango eza koséparer donc jour na nuit. Donc nuit eza ténèbre na jour. Biso moko boyebi clairement, biso badisciple toza baenfant ya jour, toza bato ya ténèbre te. Ya pole na lingala. Toza sikoyo na lingala, toza na premier eloko balobi clairement séparer. Ozo séparer lumière na jour. Ndeko, tokoba, séparer. Ok, que ce soit des signes pour marquer les époques. Tosuki wana. Bandeko, na yasi bokomo comprendre sikoyo ke Bible eza neti kwaku te, kalao te, ezalaki séparé. Sikoyo awa babi ke marquer les époques. Pour marquer les époques, tokotanga baverset biblique. Yo oza chrétien? Oui, oyo naza chrétien. Ça va, zala vrai chrétien mpo okoma neti disciple, parce que tout le monde est chrétien. Ntango yo oza disciple, est ce que omarque, ozomarke époque na yo oyo ozali? Etienne amarkaki bato nyonso oyo baza na Bible, bamarka époque na bango, en commençant par Jésus Christ. Tokotanga comment est ce qu'il a marqué son époque. Bapaul bamarka baépoque na bango wana. Place oyo yo ozali, oyo nafandaka na Njili, nafanda na Masina, nafanda na Mongafula, est ce que ozomarke époque wana? Ou bien yo oza na motu moko, c'est comme si oza na Njili, mais c'est comme si ozala na Njili te, personne ne te connaît, tu ne prêches même pas la parole de Dieu, tu ne défends même pas Jésus-Christ. Est-ce que tu marques ton époque? Tokoexplike yango, toleki wana. Deuxième point, mon premier point ezalaki séparer jour na ténèbre. Deuxième point eza marquer donc ton époque. Eh, lumière toujours wana. Pour marquer les jours et les années. Sio tokiti wana, tokiti. Et qu'ils servent de luminaire dans l'étendue du ciel pour éclairer la terre, et cela fut ainsi. Ah, ndeko, boyoki siko troisième, pour éclairer, pour éclairer. Kongengisa. Ah, bozomona sikoyo place ozokende. Donc mpona kotala ke toutes les réponses du monde, nalobela yango chaque fois ke oza na problème, okende pa nganga te. Oza na problème, okende luka livre te, ke o livre moko, docteur moko abimisa, okozwa solution te. Awa bozomona, nous parlons de la lumière. Est ce que boyebaki ke makambo tootanga, ntina ya lumière eza nini? Yo kolobaka ke oza lumière, esili nango. Mais awa tozomona eza nini? Lumière eza d'abord mpona ko séparer jour na nuit, osépare yango. Lumière eza mpona komarke époque, lumière eza mpona komarke époque, lumière eza mpona koéclairer. Bandeko nanga, toza na trois points wana oyo ya lumière. Est ce que maintenant, toi chrétien oyo natika Babylone, na osambela ya solo, kosambela ya solo yango, est ce que oza lumière du monde? Est ce que ozoséparer, ozoséparer jour na nuit? Est ce que ozoséparer baœuvre ya ténèbre na baœuvre ya jour? Po biso toya bato ya ténèbre te, biso toya bato ya ténèbre te. Est ce que ozomarke époque na yo, place yo ozali, osala Nzambe? Mais faut marquer époque. Babi te ozala star, ozala star te. Jésus Christ azala star te. Jésus Christ amarka époque na ye. Sikoyo na point wana ya komarke époque, soki neti frère en Christ obali sœur moko ya kitoko, vraiment bosali mariage religieux, omarke époque na yo te? Non, wana omarke époque te, parce que d'abord soki un vrai disciple akoki na kosala bamariage religieux te. Mariage ezali oyo basali na famille, mariage ya likambo familial. Donc baparents, les deux parents wana, soki baza vivant, baaccepte ke yo mobali ozwa mwana na bango, donc yo okóma kokonza mwana na bango, eza déjà mariage. Soki bolingi osala feti na bino, bwana mbongo na bino, moto apekisa bino te, mais bokende te na baeglise ndenge ezalaka ke bake bénir eloko oyo eza déjà béni pa ya Nzambe. Mariage eza déjà béni pa ya Nzambe. Comment est ce que yo tata pasteur okende lisusu kobénir mariage ya bato? Comment est ce que tu peux bénir une bénédiction? Wana ezalaki juste parenthèse pour que tokota vraiment ndenge bandeko balingaka na vérité ou réalité dans l'église, kozala terre à terre. Ndeko Pense, olobeli komarke baépoque, nga na soulevé exemple oyo, nakangi parenthèse, oboyi yango. Yebisa biso par rapport ya mateya oyo omemeli bana na Nzambe na émission na biso, comment un chrétien akoki komarke époque na ye? Parce que olobi que Jésus Christ amarkaki époque na ye, Etienne amarkaki époque na ye. Biso sikoyo lelo oyo, lokola bana na Nzambe, bafrère na basœur en Christ, nini oyo tokoki kosala pour que tomarke baépoque na biso oyo tozali? Totanga d'abord ya marquer l'époque, comme insiste nango. Tokei d'abord koyekola Jésus Christ wana. Tokei na Matthieu 4, Matthieu 4, tokoki kobanda na 12 wana. Matthieu 4, tokobanda na 12. To comprendre d'abord qu'est-ce qui s'est passé pour Jésus Christ. Matthieu chapitre 4, verset 12, tobanda na 12. Na bandi lecture. Bible eyebisi biso boye: Jésus, ayant appris que Jean avait été livré, se retira dans la Galilée. Il quitta Nazareth et vint demeurer À Capernaum, situé près de la mer dans le territoire de Zabulon de Nephtali, afin que s'accomplisse ce qui avait été annoncé par Ésaïe le prophète, le peuple de Zabulon et de Nephtali, de la contrée voisine de la mer, du pays au-delà du Jourdain et dans la Galilée des Gentils. Verset 16, ce peuple assis dans les ténèbres a vu une grande lumière et sur ceux qui étaient assis dans la région et l'ombre de la mort, la lumière s'est levée. Ah, ndeko wana eza français facile yo otangi. Le peuple était assis wapi? Dans les ténèbres. Maintenant bamoni nini? Lumière. Est-ce que lumière bamoni ya mwinda? Mwinda te, eza Jésus-Christ. Donc c'est simple que ça. Ti eza wana ndenge nalobaki, yo ofandi na Njili, yo ofandi na Masina, Gombe. Est-ce que po bato wana ya Gombe baza dans les ténèbres? Maintenant yo lumière, est-ce que bakomona lumière na yo? Yesu amarkaki époque na ye na mboka, balobela yango mpe akokisa yango. Bo yo sikoyo Sunga biso na baexemple moko pratique. Lumière yango bamona yango, totambolaka na batorche, na baminda pétrole ou comment? Lumière yango tokita vraiment na terrain ya baréalité. Réalité ezali nini? Ndenge tolobaki liboso, lumière ezali yo mwana Nzambe né de nouveau. Faut osala nini? Badon oyo nyonso Nzambe apesi yo, baparole de Dieu oyo, parole ya Nzambe, parole du Saint Esprit, biloko nyonso azorappeler, parce que Saint Esprit ekorappeler de ce que Jésus Christ a dit. Maintenant yo kozwa yango, okomettre yango en pratique, kotalisa bandeko no, parce que but na biso bachrétien eza kaka pour gagner les âmes. Sikoyo kogagner âme yango, tant que oza lumière te, kogagner âme te, parce que ti okei place ya ténèbre, faut oéclaire sikoyo, faut oéclaire sikoyo ténèbre wana. Kende kaka na place ya molili oyo na zamba, zwa bougie ya pamba, kende kaka ata na bougie, okoéclaire place yo ozali wana. Contrée Tout, wana nyonso. Tout le monde peut te voir là-bas. Napesi exemple, beaucoup de faux chrétiens sont des mpese. Vous êtes des mpese, pourquoi? Boyebi à Kinshasa place tozali, so oke na bandako ezalaka batoilette ya mobulu, bono moko oyi batoilette ya nsima ndako, tout le monde tokota yango. Ntango yo oke wana, ezalaka molili toujours, mais dès que yo okoti, jamais yo okota na kati ya molili. Okosala nini? Opelisa torche, opelisa mwinda, opelisa eloko moko comme ça ya lumière. Dès que yo ozopelisa lumière, boyebi réaction yango, bampese, bampese baondo saute, baondo saute. Ah, mais mpese yo ozalaki na kati ya ténèbre, bayeli yo lumière, comment est-ce qu'il faut kima lumière? Donc bachrétien sikoyo baza bampese. Pourquoi? Parce que balingi lumière te. Or biso ndenge toza boye, nous sommes la lumière. Maintenant faut to éclairer place oyo ezalaki molili, mpo Kini eza na molili. Ndenge nalobaka toujours, Kini c'est la grande poubelle na mokili. Donc tous les faux pasteurs boyebi, tous les archibishops, tous les faux basetrouvaka na Kinshasa. Na monde entier bafaux baleki à Kinshasa. Maintenant les pays oyo tozali awa avec la petite lumière, nous devons éclairer ténèbres oyo eza na Kini, parce que trop c'est trop, trop c'est trop. Donc bandeko na biso, même na kati ya Babylone, bakoma kosala makambo plus que même Babylone yango wana. Donc yango wana biso na lumière na biso oyo tozali, oyo tokozala te, parce que toza déjà lumière. Biso tobongola motema ya solo. Donc faut to apporter sikoyo lumière na ténèbre wana. Yango but na biso eza wana, ezali ke oapporte. Ntango ozo apporte, ozomarquer l'époque no. Ndenge toyebi lokola Jésus Christ awa amarkaki époque na ville moko songolo. Alors yo mpe lokola oza na ville de Kinshasa, Kinshasa eza monene, okozalaki tie Anjili, okomarquer l'époque no na Njili, bakolobela yo ke ah, ndeko wana blague te, kote wana oyo memela mapamba te, parce que na vraiment abongola motema wana. Mais est ce que balobelaka yo bacamarade no oyo ozala na bango wana? Est ce que bozalaka kaka? Est ce que babongola motema? Mais comment babongola motema te, yo ozalaka bacamarade na bango? Sikoyo ozomona te ke lumière na yo ezosala eloko moko te na ténèbre, ezosala eloko moko te. Donc pour dire que ntango yo okomaka na kati na bango, donc tu te transformes en ténèbre. Alors faut revoir maintenant que kombo ya lumière, c'est-à-dire que oza lumière te. Wana ezalaki marquer l'époque. Eza sikoyo ko séparer ko séparer ténèbres na jour. Bien aimé, soko bongoli motema, okoyeba eloko oyo eza masumu, okoyeba eloko oyo eza masumu te. Parce que le Saint-Esprit en toi va te rappeler de tout ce que Jésus-Christ a dit. Jésus-Christ a dit tosala masumu. Mais comment lelo chrétien, un chrétien azosala masumu, soi-disant azoyeba te, aza ignorant? Non, eza mensonge. Parce que lelo okozwa rendez-vous comme à Kinshasa ici, il y a trop de belles filles à Kinshasa, boyebi, la capitale eza ba belles filles du monde, c'est à Kinshasa. Okoya boye, ozwi belle fille, bokende na hôtel. Ntango bozokende na hôtel, bosala rendez-vous ke olingi mutu, bosali rendez-vous, boyokani na hôtel ke tokutana neti na hôtel Béatrice, lokola hôtel Étoile, eza hôtel Béatrice, une nini, hôtel moko oyo eza na commune ya Gombe, hôtel moko ya malamu. Osali rendez-vous par exemple na hôtel Béatrice awa, mwasi mpe aye, bokutani, bozokota ti bokoti na chambre. Mais est ce que yo koloba yango eza accident? Eza accident te. Est ce que même na porte ya chambre yango, Jésus Christ akorappeler yo te ke non, ozosala impudicité? Mais n'est-ce pas que l'esprit est bien disposé, mais la chair est faible? Sikoyo balobi nini? Badésir ya esprit faut edomine sikoyo ya la chair, parce que chair ti eza wana elingana nango kaka kosala babuzoba. Sikoyo biso bato ya molimo, toza na Saint Esprit, faut to faire asseoir la chair. Soki ofaire asseoir la chair te, wana nde sikoyo okokoba no kaka na baconvoitise de la chair, l'orgueil de la vie. Ozomona, okokweya no na yango, chair no omemoka na masumu. Mpo je ne crois pas que un véritable chrétien akoki kopécher volontairement. Neti napesi exemple neti ya kozwa mwasi, d'abord faut kolinga mwasi yango, olingi ye, nde napesi exemple ti na hotel wana. Est ce que ata na nzela, Saint Esprit akorappeler yo te ke ozosala masumu? Oui, tu peux aimer, neti obi, ah, eza libaku, parce que la beauté de la fille m'a attiré, oui, mais mpona kokóma ntina action, est ce que tout au long wana le Saint Esprit akorappeler yo te? Saint Esprit ekorappeler yo. Soki okomi na action, c'est que osali yango na nko. Donc eza lisumu yanko, lisumu yanko. Est ce que ezali pardonnable? Bien aimé, consulter Bible. Soki oconsulte Bible, omonaki eza mwa mobulu, parce que tu es comme un chien. Chien avomir biloko mpe akelia susu biloko wana, eza mobulu pour toi. Donc des véritables disciples, nous devrons faire attention en ces temps. Tozali, toza na temps ya suka. Alors wana eza séparer les ténèbres et les jours. Boyebi yango malamu, koséparer masumu na malamu. Or balobi nini? Nous devons aimer les biens, nous devons faire la volonté de Dieu. La volonté de Dieu eza nini? Eza faire ce qui est agréable, ce qui est bien, ce qui est parfait. C'est ça la volonté de Dieu. Omoni wana, lisumu eza na kati moko te na volonté de Dieu. Wana nde sikoyo les ténèbres na les jours. Mingi ya koloba eza te, boyebi bino moko. Bayo bana Saint Esprit bayebi, bayo bana Saint Esprit te, botanga beaucoup de versets bibliques, omona ke Dieu n'écoute pas la prière d'un pécheur, Dieu exauce la prière du juste. Mingi balobaka bajuste baza te. Soki bajuste baza te, Nzambe aya kozwa banani? Yesu ntango akoya, akoya kozwa banani na mokili oyo soki juste aza te? Comment est-ce que bajuste baza sur cette terre wana? Sur cette terre oyo tozali, bajuste bazala mosiko, biso toza na bajuste te, ndenge nini oyo Nzambe aya kozwa une église sans tache ni ride, pa babiloko mabe na église yango? Église yango soki eza biso, mais sikoyo yo soki oza juste te, ngai naza juste. Moi, je suis juste, je te dis, je suis juste. Donc ndenge banoé bazalaki, je suis. Ndenge bapaul bazalaki, ndenge bapierre, je suis ndenge wana. Yo soki okotelemela kaka ke oyo juste aza na mokili te, ozocomprendre nanu Bible te. De soki juste aza na mokili te, enlèvement mpe kosalama te. Wana sikoyo eza le bien et le mal. Baverset eza beaucoup de versets qui parlent du bien et du mal. Maintenant toye sikoyo na troisième point, eza koéclairer. Vraiment, ndeko Pense Mata, nayebi te, bapropos na yo ezali dire ou comment, eza na mutu na mutu ndenge azali kodigérer yango. Olobi ke ozali juste lokola banoe, lokola bapaul. Sikoyo Tolingi toyeba eloko nini mutu esali ke lelo kolandisama na mateya na yo ndenge o expliquer ba chretiens baza lisusu mungwa te mpo bapesa elenge na mokili, bazali lisusu pole te pour que bangengisa bisika oyo mabe ezali. Eloko nini vraiment moto ezali à la base ya etat ya ba chretiens ya lelo bazanga ba elements oyo ozui vraiment temps ya ko developper na ba emissions na biso oyo? Merci beaucoup pour la question. Nakanisi soki toye awa lelo eza mpo ba chrétiens wana bazala sauve, bakoma ba véritable disciple, parce que aujourd'hui les tata pasteurs ont transformé la parole. Donc bakotisi yango ba faux enseignement na kati, bakotisi yango ba leve na kati, babongoli yango. Maintenant ole bato ba comprendre la parole de Dieu na kati ya mozindo na yango mpe na bosolo na yango, mais eza ndenge wana te. Tata pasteur badevia ba âme nyonso. Sikoyo ba âme wana bakoma lokola ke ba fanatique na bango. Oyo nyonso papa pasteur azoloba, yango nde bakotosa. Or suka ya papa pasteur na mutu na ye, il voit que l'argent. Nous, nous venons maintenant mpona kokase babiloko wana. Nakanisi bolandi biso na bokebi nyonso. Bachrétien, ndenge boza wana, Yesu alobi clairement: vous êtes le sel de la terre et la lumière du monde. Balobi te bokozala, vous êtes. Bon, yango toexplique yango bien awa. Le sel eza mpona kopesa goût na biloko, eza mpona koconserver la nourriture. Maintenant, spirituellement, boyebi yango, est ce que yo ozona kopesa bagoût na baâme? Place baâme baza perdu, baza na goût te, baza neti biloko moko sans goût. Est ce que yo okende kopesa goût wana, ke mungu opesi bango goût mpe bakomi na goût? Est-ce que vous conservez la parole, la véritable nourriture? Tu conserves ça, tu conserves la véritable nourriture. Est-ce que vous allez lumière, lumière ndenge t'expliquer awa? Est-ce que vous séparer d'abord les ténèbres et les jours? Okomona dans les ténèbres yo ozali, mais balobi il faut qu'il y ait une séparation. Tokendaki ntina ebandeli ya mokili, kotala comment est-ce que mokili ezalaki formé. Mokili ezalaki informé et vide. Ntina nini batiaki baluminaire wana? Tomoni yango bien mpona koséparer jour et la nuit, donc koséparer le bien et le mal. Est-ce que toi, chrétien, tu le fais? Soki ozosala yango te, yebaka ke tu pêches. Eza kaka yango moko te, parce que okolobaki oza lumière. Lumière yango, est ce que ozomarke époque? Surtout komarke époque, yango bato balingaka te, parce que mutu kutu alingi te bayebaki aza chrétien. Mutu kutu balingi te bayebaki akendeke église. Même dans na baentreprise, mutu akondima na ye ke oyo osambelaka wapi? Oh non, ngai asambelaka na catholique. Mais ntango osambela catholique, akozala facilement influencé kokota bafranc-maçon wana, baloge, mpo amata ne bagrade. Mutu mpona komata bagrade, akosigne na ye, amati bagrade. Mais ntango akoya na église wana, akoyebisa bino te. Bomonakaki mapamboli, mapamboli, mais nzoka nde aza na loge moko na mokonzi na ye. Alingi te bayeba kutu ke aza chrétien, alingi kutu komema Bible te. Mais faut omarke époque na yo. Omarke époque comment? Parce que yo oza lumière. Lumière faut éclairer ténèbre. Ntango lumière ezo éclairer ténèbre, bien aimé, bakoyeba yo côté wana. On parlera de toi. On a parlé de Jésus-Christ, on a parlé de Paul partout. Baloleka place nini? Boyebisanga place nini Paul aleka amarkaki époque te? Partout. Zwa même kutu Paul kutu asalami, tozwa kutu ata eunuque éthiopien. Eunuque éthiopien, ntango azwaki baptême, Philippe abungi na ye, akei, akendaki komarke époque na mboka na ye na Éthiopie. Akitaki na la véritable parole wana azwaki ntina Éthiopie, ake amemaki vraie parole en Éthiopie. Eunuque éthiopien, donc amemaki aire wana, réveil en Éthiopie. Ti sikoyo quelques membres bazali. Napesa bino na émission passée oyo ba tribu ya Walomo, oyo Toro azalaki leader na bango. Bandokamba, bandokamba azalaki na, ezalaki na 1930. Mais eunuque éthiopien azalaki bakote ya baebandele, balan moko na bapierre et consort. Bozomona sikoyo amarkaki époque. Sikoyo yo na commune oyo ozali, est ce que tu marques l'époque? Tu marques l'époque. Pour biso toujours marquer époque na musala toujours ça. Pour comme je suis à Londres, je marque l'époque parce que tina za wana les faux pasteurs bazo vouloir vie na ngai. Pourquoi? Parce que je prêche la vérité. En prêchant la vérité, c'est ça marquer l'époque. Yo pe place yo ozali ici, marque ton époque. Nayebi ba guerrier bazali awa na Kinshasa. Comme bandeko Fortune, bandeko Blaise, boza ebele, bandeko Trésor ebele ebele, bandeko Médard, ba guerrier bazali. Mais nous devons continuer avec ça parce que Kinshasa ils a plus de 15 millions d'habitants. Il faut ba guerrier bazala pe ebele. Donc yo sikoyo biso toye mpona yo sikoyo chrétien oyo nanu ocomprendre te ke oza lumière. Lumière na yo tata pasteur akosa yo te. Sala nyonso de façon que okite ba église wana lokuta wana bazokosa bino wana. Ce n'est pas à tout moment qu'on doit dénoncer des mukuna, des guégués et comme ça. Combien de fois on les a donné ça? Pour comprendre quand? Jamais bakolakisa bino la vraie parole na mozindo. Impossible. Parce que eti bazala na bayebi ke so balakisi bino vraie parole. Dès que balakisi vraie parole ndenge ni ye aza sauvé te. Aza ne charlatan qu'on a ramassé batikele ye mpungu, mpungu aosala a travailler pratique mpungu. Tokokondaka ko dénoncer te à tout moment. Et bobokela biso pe mawa. Kodénoncer yango mpe fo ozalaki ere moko kosa bozo comprendre bozo quitter ba église wana ke boke mpe na pa gege ke église deux personnes ke gege akangi église boke mpe mokunda na église na ke non boke même s'il faut même donc bien aimé bomema biso te tokoma ba extrémiste soki ya ndenge nini. Mais vous devez quand même nous comprendre, on vous prêche la vérité, une vérité gratuite. On n'a pas besoin de votre argent, mais là-bas on a besoin de votre argent, de 10 offrandes. Dans le siècle, oh, vous m'avez parlé 10 offrandes. Jésus-Christ s'est accompli ça, non, c'est la croix. Bazo kosa bino kaka, bo comprendre la Bible ngoka. Donc yango wana bino bozali nano lumière te, bino bozali nano le sel de la terre te, bosala nyonso bokoma yango parce que soki okomi yango te, okozala d'abord sauvé te parce que c'est un fait, okodevenir te mais okozala yango. Bo yo oza nano na makambo yango te. Na ba oyo bayebaki te, nakanisi bo comprendre ndenge to expliquer. Yo moko pe à la maison continuer na ba référence ebele ebele, surtout soki otali mikanda nyonso Paul aloba, Paul a parla sur ba œuvre ya ténèbres ebele. Tu botangi ba livre Paul nyonso omonaka ba œuvre ya ténèbres ebele. Ndeko Pense, tolingi tosungana rapidement na chute ya ba question na biso beaucoup plus na ba cas oyo toza kokutana nango lelo. Opesa biso ba courte réponse. Yo koyebisa biso mwasi oyo baza kofanda ndako na mobali moko. Oui. Babalana te à cause peut-être pour na besoin ya mukanda to pour na difficulté moko boye, bon tofanda kaka baza lumière ou pas. Sunga biso kaka na oui ou non, nga na soulevaka ba point. Oui, baza lumière te, bazo vivre na kati ya illégalité devant Dieu, même devant l'État. Sikoyo frère na sœur oyo balingani makasi a prédoté déjà na ba culture na biso tozalaka na ba bien d'auto, basombi déjà banzunga ma famille ba biloko bazobongama, bayebani vraiment ke oyo pena nde nazobala ye moninga na ngai kala mingi te, ata mokolo moko bakoki mpe koyebana na bango nzoto. Bato ya ndenge wana bazali lumière to lumière te? Bakoyebana nzoto te parce que parent nano apesi avis na ye te, parent nano apesi yo pouvoir te ke ozwa mwana na bango, bakoyebana nzoto te. Nayebi ke mingi mingi likambo yango nde ebebisi ba même batata pasteur ebele, omona bazo encourager le mal parce que balingi nini bato batonda na l'église na bango. Soki bakomolandela me ba mariage wana telema ekozala problématique, bakipa yango kutu te. Likambo na bango ezali yo yaka kaka tondisaka église esili. Mais soki tokei na vrai mariage pe normalement ndenge Nzambe alingi mwasi abala vierge, ndenge mpenza Nzambe alingi mwasi abala vierge, mais bino moko boyebi ya combien de vierges en ce temps, c'est difficile. Mais ngolo te ke tobala te, non, tobala, mais tobala selon la volonté de Dieu. Tobala selon la volonté de Dieu. Ndeko Pense, mutuna mosusu ezali boye: mutu oyo alandi biso na kati ya émission oyo ayoki makambo nyonso tolobi, mais lokola ye nanu pasteur na ye atia ye yango te. nyonso oyo yo olobi a rejeter yango, aza lumière to lumière te? Aza lumière te, parce que a rejeté Jésus Christ. Jésus Christ alobaki très bien, soki tolandi na bokebi na Jean 8 12, alobi que je suis la lumière du monde. Jésus-Christ aza le chemin, la vie et la vérité. Maintenant, yo sikoyo, soki yo rejeté yango, donc c'est fini pour toi, c'est fini pour toi. Alors tosala nyonso tozala véritablement balumière, biso badisciple ya solo. Et puis lumière yango nde nalobi, dans sa profondeur, dans sa profondeur, eza kaka lumière te. Est ce que ozoséparer mabe na malamu? Est ce que ozo koéclairer, ozo koéclairer place bato baza na molili? Yo okei oéclairer bango, oguide bango, parce que ti ozo éclairer, ozoguide bango. Est ce que ozomarquer époque na yo, place yo ozali? Est ce que bato bayebiki yo osambelaka, ou bien yo obatama, obatama, donc okangaka Bible, otie na gode, ti na église osambeli, ntango obimi obatami, ozomarquer époque te? Sikoyo point mosusu tolingi toyeba, ndeko Pense, ndenge tozopusana maleme maleme na suka ya émission na biso, bandeko nyonso oyo oyo bazwa bacoup, badéception ya bapasteur oyo bayaki vraiment kobondela, koluka Nzambe na motema mobimba, tokoki kotanga baexemple te mpo eza ebele. Ndeko mosusu nauti kosola na ye, mobali na ye aza gravement malade na hôpital. Pasteur moko awa na Congo ayebisi etindelanga 500 $, au moment où mobali azosala te, mwasi azosala te, bazokoprépare mpe rentrée scolaire. Bato ebele bazolanda biso bakendaka lisusu kosangana na bandeko te, parce que bazwa badéception ya bapasteur. Kolandisama na sujet na biso, liloba nini oyo oza na yango na égard ya bandeko wana oyo bakutana na bacoup ya bafaux pasteur? Bon, bato wana, soki Nzambe akosala bango grâce, bazolanda biso, baolanda biso, en tout cas nakosenga bango balanda babande nyonso oyo eza na bavérité ou réalité. Balanda babande yango nyonso, parce que nous parlons que de la vérité. Ekoki kosunga bango, ntango ekosunga bango, de même ils vont quitter baplace bazali, bababylone wana, bakoquitter place bazali, binzambi nzambi wana. Mpo ti yo ozali na Poto, bazosenga yo ba 500, baosenga yo boye, o prière boye, ekutaka boye, o prière boye. Na makambo ya Nzambe n'a rien à voir avec l'argent. Makambo ya Nzambe n'a rien à voir avec babiloko matériel, parce que soki ezalaki ndenge wana, Jésus Christ ye moko, église na ye elingi ozala terrible, église elingi ozala terrible. Mais ayaki aye moko, même mpunda pamba ya komata, bono ozwa mpunda, bato bakanga. Jésus Christ azali na mpunda te. Kutu bono ozwa mpunda, bato bakanga. Ata mpunda ya pamba moke, Jésus Christ azalaki nango te. Somona azalaki nango te. Donc cela veut dire que makambo ya Nzambe n'a rien à voir avec l'argent. Preuve aneke, ntango Jésus Christ abandi oteya plus de 5000 personnes wana, ekomaki fo kolesa bango, alobaki na badisciple: "Qu'est ce que vous avez?" Badisciple baza na mbongo te, emoyanaki kaka na 5 pain na 2 poissons. Asalaki nini wana? Amultipliaki yango. Or na batata pasteur na biso lelo baza bamillionnaire, baza na bambongo ebele, mais Jésus Christ, botalaka ere wana, mbongo kutu ezalaki te, il fallait amultiplier bapain wana mpo bato balia. Ozomona, mpona kotalisa ke soki makambo ya mbongo ezalaki ntina na ntina mpo na église, normalement Jésus Christ, église nde elingi ozala na mbongo ebele. Mbongo eza nango nécessaire na makambo mosusu, mais ezala mpe oyo Nzambe apesi yo, ezala mpe oyo Nzambe apesi yo. Ti apesi yo, ayebi ke eza na mosala moko songolo. Dieu ne peut pas te donner l'argent, yo osomba babateau, baavion, banini, comme nous voyons des faux pasteurs nigériens, au moins aza na bajet privé. Nzambe mpena apesi yo mbongo, yo somba noka jet privé? Est ce que baavion esili wana? Jet privé biya combien? Eza combien maintenance nango? Donc maintenant, c'est l'homme a atteint un niveau, nayebi kutu te soki combien de fois plus que même bato ya Sodome et Gomorre. Donc voilà, en tout cas, ndeko Pense, la télévision, c'est le temps, toza courir vraiment derrière le temps. Tokomi na biso na suka ya émission. Ndeko Pense, tokoki kotelema soki ekodéranger te. Vraiment merci mingi mpo ozwaki risque ya kolekana na Vérité ou réalité dans l'église. Avant ozwa mot de la fin, nalingi napambola bana na Nzambe nyonso oyo bozali kosoutenir biso dans la prière. Pourquoi pas jeter la seule pierre dans cette émission? Voilà, ye alobaki na ye libanga ya monene te, aboyi akota na conflit na Jésus-Christ de Nazareth, la pierre angulaire. Donc je vous salue, maman Emmanuel Lukune depuis Angleterre. Pourquoi Angleterre kaka? Parce que invité oyo mpe toyambi awuti na mboka ya Angleterre. Bana nyonso ya Nzambe na kati ya Londres, baville nyonso na Royaume-Uni, bozali ya kopambolama. Ndeko Pense, que Dieu vous bénisse. Bandeko bazali édifié. Korésume na quelques minutes comme mot de la fin nyonso oyo tolobi, oza na maloba par rapport ya sujet na biso. Merci mingi pour la parole. Ndenge tolobi toujours ke but na biso eza nini? But na biso eza koéclairer bino. Toza lumière. Lumière qui dit éclairer. Donc bino bozalaki na kati ya ténèbre, bozalaki na mwa baconfusion. Nakasi oyo tolobi awa esungi bino de façon ke bino mpe borejoindre biso, tozala lokola bavéritable lumière, tozala lokola le sel de la terre, la lumière du monde. Monde eza na kati ya système. Lorsqu'on parle du monde, on parle d'un système. Or bofaire part te na basystème ya monde wana. Il faut bozala séparé na yango wana. Toexpliquer mingi na yango, bokamwa ke est ce que banani bakokokisaka biloko yango, parce que bo bato badoute bapozaka toujours ndenge wana: nani mpena kozala sel de la terre, lumière du monde? Na temps na biso oyo tozali, napesi bino exemple ya ngai moko: naza sel de la terre, naza lumière du monde. Et puis toza biso moko te. Ndenge nalobaka, Kinshasa baguerrier bazali, en Angleterre aussi, là où nauti. Opesa exemple ya mwasi nanga Mege Chimbalanga, une guerrière. Opesa exemple ya mama Joséphine, une guerrière, mama Ginette, une guerrière, papa Didile, une, donc un guerrier. Baza tellement ebele en Belgique, en France et consort. Donc Nzambe ati asi asuscité une génération qui prêche la vérité na monde. Toza biso moko te bacongolais, même bamindele bazali, baalgérien et consort. Une génération ezoprêche vérité oyo ezalaki te. Biso ntango tokotala baéglise de réveil wana, bavérité toteya boye ezalaki te, ezalaki te. Tozalaki na kati ya Babylone. On nous a prêché les mensonges, badîmes, offrande, mais nous tozoparle bino sur la vérité. Bozala lumière ya solo mpe sel ya solo. Baoyo baza nano te, temps eza nano, parce que soki Jésus Christ aye, ekozala trop tard. Est ce que yo okokovivre sous le contrôle ya antéchrist ye moko, véritable diable ye moko akokamba yo? Okokovivre, okoka no kovivre te. Ere bano koimpose awa, bino bokotikala. Bano koimpo ntango 666 ekoprendre place vraiment, wana ekomi ke loi oyo une obligation. Est ce que yo okoka vraiment? Yo okoka mpenza? Alors tellement yo okoka te, sala nyonso rejoindre biso mpo ozala enlevé. Po ntango yo oza enlevé, c'est fini pour toi, okovivre pour toujours avec Jésus Christ. Merci mingi en tout cas na bino nyonso bolandi biso. Nazongisi maloba pa ya ndeko Fortune. Merci beaucoup. Nasepeli na liloba ya suka oyo ndeko Pense Mata alobi ete sala nyonso orejoindre biso. Cela veut dire bima na ténèbre, longwa libanga oyo ezanga goût, koma elenge, rejoindre biso na grande famille ya Jésus-Christ de Nazareth. Un grand merci pour vos remarques, vos critiques. Surtout nous bénissons le Seigneur mpona bino nyonso baoyo bozali kofinga biso. Gloire et l'honneur soit rendu à mon sponsor officiel, Jésus-Christ de Nazareth, ye moto a rendre possible émission ya lelo et à la manière des hommes côté réalisation. Merci aussi à mon frère Trésor Makanunu oyo azalaki wana na biso pour que na nzela ya baimage oyo maloba na Nzambe ekomela bino. Bye bye.